Beto mudibundu dia kintwadi kia zintumwa kiampila mina batata bakutuvana munungi na mugisalu kyao. Tukala ezola tusame siku tulunda malongi yetu msanchiruka lebande. Beto mudibundu dia kintwadi kia zintumwa kiampila mina batata bakutuvana munungi na mugisalu kyao. Tukala ezola tusame siku tulunda malongi yetu msanchiruka lebande. Beto mudibundu dia kintwadi kia zintumwa kiampila mina batata bakutuvana munungi na mugisalu kyao. Tukala ezola tusame siku tulunda malongi moyo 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 yena yeto kwa nikumtulendo moyo mukimbango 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 kembo kuna pemba kalunga kembo kuna mbanza velela kembo kuna simuko yangi mfumu muna mbanza kayengele yeta beto batu watoto mayange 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 yeta mwata boye bikati na batu ebere batiraka attention penza te na momoko tolobaka tozongela bo lelo tolingaki kaka tosolola masolo na biso ya mokolo mwa lelo temi na yango ezali boyebi kati na bonzambe. Soki tolobi tozongela bonzambe na biso nalobaka ngo souvent tokoki kotalelaka makambo selo mindele te toko échouer. Il faut totalelaka makambo na lisu ya biso bayindo. Libala ebande kozala ndenge nini na kala. Non, libala na kala ezalaki nango bamandi ebele te parce que ezalaki production ya libota. Ezalaki kaka famille na famille basangani de famille na famille bakosangisa makoki. Tango bakosangisa makoki na bango lokola ekozala na mobali nde akokende kobanda kolinga mwasi. Tango bakobalana limabota mibale bakopesa bibuele. Lelo mabale koma na ba plasma, mabale koma na ba groupe électrogène, mabale eko koma na ba congélateur, mabale komi na ba poto ya courant, mabale komi na ba téléphone, mabala donc tozo comprendre te tozo kende wapi. Mokeli na kati na ye azalaka na mwasi na mobali. Na kati ya mokeli tobengi mampungu. Mokeli na kiboye na lobi bolanda parce que soko bunge ko comprendre te lokola mvangi mokeli mpungu tulendo nzambe oya kela likolo na se azalaka mwasi azalaka mobali mais azate mwasi na mobali bakabwana mais aza mwasi na mobali na nzoto parce que ezali trois corps oyo tata abota parce que moto bakela moto babota ete lolenge bakele lolenge babotelaka mai mopepe na mabele parce que moto azalaka bomoi oyo abandaki ko produire mais azalaki na kati ya nzoto ya mokeli mais tokotuna mituna makila nyonso mwasi abimaka majama tikala kozala na pete ya makila na nzoto na ye mayange na moma oyo mwasi azodégage bosoto to bosalite na ye eza pe moma oyo mwasi azalaka capable ya kosala losambo ya bolimbisi na moma wana ya bamabe oyo mwasi asali parce que makila ozali kobimisa ezali vi na yo ozali kobimisa oza pe capable ya kobimisa bosoto na bombindo to masumu oyo ekangama yo bambula elele nzete nyonso tomonaka mpo nzete ebima na mabele ezali kosangana ya mai mopepe moto na mabele bayange ya misato ezali ya mine ezali mungwa. Pourquoi mungwa? Mungwa ezali élément oyo toko banini purifiaka biso to epetolaka na makila na ya mutu tozalaka na mungwa na motoki ya mutu tozalaka mungwa na so ya mutu tozalaka na mungwa na masuba mutu tozalaka na mungwa. Donc tu vas comprendre que na kati ya moto mungwa azali na bisika bayange ezali na une grande
responsabilité ya Mungu. Ya misato il faut kozalaka na boyokani na mabele. Mabele azali élément oyo agéraka bomengo, richesse, mkita. Mabele soki okomi na moment oyo oza mpiaka, oza na mbongo te, ozolekisa moment moko difficile na vie na yo, elingi koloba ete mabele na yo ya nzoto ekomi na moment moko ya sécheresse to ya bokauki. Alors comment okoki kosala mpona kozongisa mabele wana oyo eza na nzoto na yo tobengi bomengo? Takopesa mwa quelques pratiques. Tolobela bonzambe ya beno ya oyai ya meza bana kukuza liaka émission na beno beto za bana kutubila kinzambe. Tolobela bonzambe na kati ya chaîne na beto Facile Officiel TV beno nyonso ina kina tatu ya kuzaba mantsweki na melundama na kinkulu na beto beno zaba na kusabone na chaîne na beto beno zaba na kupartager na chaîne na beto beno zaba na kulike samuti beno kuza baka yaka nzailu ina melundama mingi na mambo metali la kinkulu na beto beno sabone na Facile Officiel TV beno sabone beno salai beno like samuti beno baka ina ke ya mbote melundama na kati ya chaîne na beto melo mabeno nyonso beno zaba na kusabone pe kulike na chaîne na beto. Tolobela bonzambe émission beto tubula kinzambi na beto ya melunda mantsweki ya kinkulu na beto bandombe ina bato mingi eko naka kusosa yao bisika mingi kasi na kati ya émission awa binikeza babaka vraiment pisulu mambo ina metu bamaka na kati na Ingipiti na Egypte, mambo ina metu bamaka na Ethiopie, mambo ina metu baka na Mbanza Kongo na bankulu na beto baina melutaka yao nde bengeza bana kubakela mpisulu ina betu kuwaka bakisimba na beto bakimbama na beto bakinkulu na beto benike kuza kumona yao na kati ya émission na beto tubila kinzambi ya beto beno nyonso kena kulanda beto bisika nyonso beno kele beno zaba na kusabone
Mwasi matondi nyingi epai na bino mokila molimo na biso na boyei na bino elongo na papa na biso nde na botosi bozwi na bino bisika ya kufa. Yenge muzulu, yenge bandoto, yenge bandoto, yenge muzulu, akesa ti, akesa ti. Solo wana esalaki bongo bokoti ya molimo. Mele mukongo jeito Ukele, mufika leto, buwatu songele tumazeto. Ukele, mukongo leto, buwatu songele tumazeto. Ukele, mufika zeto. Batate bamama yenge keno. Batate bamama yenge keno. Batata ye bamama yenge keno. Dibundu dia kintwa dika zintumwa tuzolele samila mulumbu eyi. Pasivo. Guruma yange. Guruma yange. Guruma yange. Tukunda. Kunda. Kunda. Pasivo. Guruma yange. Guruma yange. Guruma yange. Tukunda. Kunda. Kunda. Pasivo. Guruma yange. Guruma yange. Guruma yange. Tukunda. Kunda. Kunda. Beto mudibundu dia kintwadi kia zintumwa kiampila mina batata bakutuvana munungi na mugisalu kyao. Tukala ezola tusame siku tulunda malongi yetu msani chirutale grande. Beto mudibundu dia kintwadi kia zintumwa kiampila mina batata bakutuvana munungi na mugisalu kyao. Tukala ezola tusame siku tulunda malongi yetu msani chirutale grande. Beto mudibundu dia kintwadi kia zintumwa kiampila mina batata bakutuvana munungi na mugisalu kyao. Tukala ezola tusame siku tulunda malongi yetu msani chirutale grande. Buba muna kimbongi letu kuza kuntwala. Basi sanzila bakota mafuta babika mwanamfaika msani chirutale. Buba muna kimbongi letu kuza kuntwala. Basi sanzila bakota mafuta babika mwanamfaika msani chirutale. Buba muna kimbongi letu kuza kuntwala. Basi sanzila bakota mafuta babika mwanamfaika msani chirutale. Moyo. Moyo yena yeto kwa nipuntulendo mzulafungi. Moyo. Moyo yena yeto kwa nipuntulendo mzulafungi. Moyo. Yena yeto kwa nipuntulendo Beto mzulafungi. mukintwadika zintumwa. Tubuna pamu katfamla ni pamu. Beto mukintwadika zintumwa. Tubuna pamu katfamla ni pamu. Beto mukintwadika zintumwa. Tubuna pamu katfamla ni pamu. Fumu kimbangu. Fumu kimbangu. Fumu kimbangu. Fumu kimbangu. Kembo kuna kayengele. Kembo kuna pemba kalunga. Kembo kuna mbanza velela. Kembo kuna simu kwa. Kayangi mfumu muna mbanza kayengele. Yeta beto batu wa watoto. Kayange. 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 Yeta kumwataka. Yambo toleka na masolo na biso ya mokolo malelo to makalikambo ya motuya oyo esili komema biso kati na etonga kilongo ya tata moko na moko akokende kosenga epai ya oyo bazwa ndingisa ya kopesaka biso sens ya kokomprendre makambo na bango po ete oyo tokobimisa eyokana efande lakisa misala na yango tolomba. Embazie
mokina matondo mingi na lolenge biso banso tozwi ngonga malgré ba difficulté ya vie ezalaka esengo ntango bato bazoyeba kodispose ta na bango na koya susu na etonga ya tata mpona koyoka oyo ezali ya motuya mayange tozali ebele mais soki totali kote ya bapapa tokomona vide, totali kote ya bamama mpe tomoni une grande quantité ya vide. nayebi te lokola tokomi proche ya préparation toza nango yango bato baza nanu na chasse toyebi te mais matondo mingi na biso tomonani lelo tolingaki kaka tosolola masolo na biso ya mokolo mwa lelo. Temi na yango ezali boyebi kati na bonzambe, boyebi kati na bonzambe tofandi. Mek matondo mingi nakolika ete toko lolenge tozokendaka bomesano na biso tozali na baprogramme après masolo oyo tobengi mateya nga nalingaka mingi koloba masolo soki toleki yango nsima nango tokokota na badivers koma tokoki koorganize to tokoki komilengele na baproblème oyo toza nango kati na lingomba. Alors mateme tokosolola awa ekosenga vraiment attention moko makasi parce que soki okozala distrait okocomprendre te nini juste tozolinga toloba, mais soki okozala prudent soko kocha pena matoi na yo malamu okocomprendre likambo ya motuya tolingi toloba awa. Soki tolobi boyebi kati na bonzambe, pourquoi? Parce que biso nyonso toza awa la majorité touti ba chrétien ebele pe touti bangunza toye na lingomba ya DKZ. Soki toye awa chaque mutu na mutu aye na ba problème to na ba difficulté na ye. Misusu ezalaki maladi, misusu ezalaki misala, misusu ezalaki. Alors tant toye bisika biso nyonso toutaki to tozalaki to yambo to ya na nzila Kongo to bandaki koyoka mwa lolenge ba interprétation ya ba makambo ebele ezalaki. Tondimango, mais au fur et à mesure tant que tu pousses ni to sani ba analyse ebele to yeko comprendre eza na makambo mususu tondimaki mais tondimaki yango na boyebi te, tondimaki yango na bososoli penza te mayange tant to lobi boyebi kati na bonzambe na zongela kango mwa mingi bato ebere batiraka attention penza te na momoko tolobaka tozongela bonzambe mayange tolobaka mingi tozongela bonzambe na biso. La majorité tozongela bonzambe na biso eza mo pasi eza mo bakamoko imperar tolobaka ke tozongela nzambe na biso mais tolobaka tozongela bonzambe oyo esambelaki ba koko na biso. Ezalaka pasi tolobaka tozongela nzambe oyo asambelaki koko na nga mais tolobaka tozongela bonzambe esambelaki ba koko. Il faut tozalaka mwa ekenge na maloba ntango tolobi bonzambe ezali na makambo ebatami wana. Ntango tolobi bakoko tozomona mpe koko te mais tomoni bakoko qui veut dire bakoko yango bazalaki ebele, banzambe yango bazalaki mpe ebele. Mais na kati na banzambe wana ezalaki na nzambe azalaki likolo ya banzambe nyonso oyo bakoko na biso babengaka ye mvangi ya mpungu ulendo, mvangi ya mpungu to pe babengaki mampungu. Balobaka eza mwa kana no tata mvangi non. So tozongi bien na kiboyindo na biso le mot tata mvangi ezalaka penza te. Babanaka koloba mvangi ya mpungu to mampungu parce que mvangi ya mpungu elinga loba mokeli ya nguya nyonso. Mampungu tulendo elingi koloba ke moboti ya milimo ya batu kati na mokili ya mosuni. Pourquoi?
toko tombola moi biloko moko ebele moi quelques techniques toko pesa comment mutakoki peut-être ceux qui tozwi temps tokolobela ngo na suka mais tokende nanu ni bandeli epai ya mvangi ya mpungu mokeli na ngambo ya molimo parce que mokili oyo tozanga na yo eza mokili ya mosuni ezali photocopie ya mokili ya molimo mayange lokola ezali photocopie ya mokili ya molimo elingi koloba ete nyonso oyo ekelami awa ezalaki nanu na mokili oyo emonanaka te mokili ya molimo na mokili wana ya molimo tozali na milimo baza kuna orke milimo bakela bango te me milimo tokoki koutilize momoko babota bango mayange milimo bakela bango te me milimo babota bango mutu akotuna babota bango koma parce que toyebi ke babotaka mutu na bosangani ya papa na mama koma ekosala ke milimo babota ye ekosala ke milimo babote parce que mokeli ye moko na kati na ye azalaka mwasi azalaka mobali conception oyo bayela biso na mindele ke tata monzamba azali papa azalaka mobali eza archifo par rapport ya biso bayindo ndenge bakoko na biso babandozwelaka mokeli yango komona lelo nzila Kongo pe ezwi ezaleli wana ya koloba kaka ke tata nzambe donc na nzila Kongo pe bapesa nzambe forme ya tata soki tolobi tozongela bonzambe na biso nalobaka ngo souvent tokoki kotalelaka makambo selo mindele te tokoeshuwe il faut totalelaka makambo na lisu ya biso bayindo libala ebande kozala ndenge nini na kala no libala na kala ezalaki nango bamandi ebele te parce que ezalaki production ya libota ezalaki kaka famille na famille basangani de famille na famille bakosangisa makoki tango bakosangisa makoki na bango lokola ekozala na mobali nde akokende kobanda kolinga mwasi tango bakobalana limabota mibale bakopesa bibuele oyo apesi mobali akopesa bibuele peut-être ntaba ya mobali mama famille mwasi bapesi ntaba ya mwasi ekozala kado na libota wana babandela bomengo na bango mayange mais lelo mabale koma na baplasme mabale koma na bagroupe électrogène mabale ekokoma na bacongélateur mabale komi na bapoto ya courant mabale komi na batelefone mabala donc tozo comprendre te tozo kende wapi lokola lelo tokomi na ba iPhone muke tikali libale kota iPhone mayange donc libale komi nango business libale za susu na respect nango te ndenge bakoko na biso babandaki kozwela makambo ya libala yango nga na lobaka ngai na bundaka kokolisa bana na nga na bonga moko na lobelaka même famille le jour na kobalisa mwana mutu kutwa yande te ko imposer ngai ezate bino bokoya bolie bomeli ngande na koyeba soki na kosenga sepe na kosenga te zanga mayange parce que to tango mutu abangi ke bakolia bana na nga efe kaka obangi bakolia bango parce que penser na biso nde esalaka ke provoquer biso ba makambo moko ezanga na ngotina mayange tata mona biso nyonso ekomaka tata me mokeli na kati na ye azalaka na mwasi na mobali na kati ya mokeli tobengi mampungu mokeli na kiboye nalobi bolanda parce soko bunge kokompane te lokola mvangi mokeli mpungu tulendo nzambe oyo akela likolo na se azalaka mwasi azalaka mobali mais aza te mwasi na mobali bakabwana mais aza mwasi na mobali na nzoto mayange alors ekosala ke na moment wana ntango alingaki asala production ya milimo
amisanganaka ye moko na ye. Yeke muzolo? Yeke batoto? Donc ye moko na boye amisangani na boye aye kobota milimo. Tango aye kobota milimo, aboti milimo na kati na mokili ya milimo, abotaki milimo ebele. Milimo ebele na lobi. Mais milimo ya yambo ayebaki kobota na kati na mokili ya molimo ezali molimo ya mopepe, molimo ya mai, molimo ya mabele. Mayange? Parce que ezali 3 corps oyo tata abota. Parce que moto bakela, moto babota ete lolenge bakele, lolenge babotelaka mai mopepe na mabele. Parce que moto azalaka bomoi oyo abandaki ko produire, mais azalaki na kati ya nzoto ya mokeli. Yeke musolo? Yeke batoto? Yeke musulu. Alors, eye kosala ke tangu tata akeli mai, donc aboti mai, aboti mopepe, aboti mabele, bikela muwana ezalaki na bomoi te. Ezalaki ya kokufa parce que bomoi oyo esengelaki ekota na kati na bikela muwana ezalaki nanu na nzoto ya ye moko mokeli. Yeke musolo? Yeke batoto? Alors, esengaki il faut moi ebima poete epesa bomoi na kati na bikelamu oyo abotaki ezalaki ya kokufa. Ebimi libanda ya banzoto wana. Donc moi tokotaka ye lokola 4e élément, mais en bref azalaka penza te, mais azalaka lokola mwana oyo ba adopté po ya ko compléter fi na ba oyo bazalaki ya ko kufa. Est-ce que vous comprenez? Il faut vous l'anda. Soko se distrait, on comprend que aussi c'est papa zono banini. Mayange. Tokokoma na point ya likambo moko ya motuya pourquoi na bandeli kotoyo na point auto kolinga to koma. Alors, tango esali ndenge wana esalaki ke tango mokeli aboti mopepe parce que na kati na mopepe azali molimo, aboti mai azalaka molimo, mabele botami mabele pe ezalaka molimo. Sima na yango bomwasi na mobali oyo ezalaki na kati ya mokeli esengaki ebima libanda po ekabola bomoi na kufa. Yeke musolo? Yeke batoto? Yeke musulu. Nini yaki koleka na moma wana mokeli abandaki kobota milimo wana nanu akomi mokeli te, wana akomi nanu mampungu. Donc moboti ya milimo ntango azobota nanu milimo esali ke na moma nango wana ezalaki na forme moko ya lik. Mampungu azalaki na forme ya lik parce que lik ya soso eza pasi soki eza nanu na f jaune oyeba kodetecte ezali soso ya mobali to soso ya mayange. So mampungu azalaki liki na kati na ye abombaki babomoi ebele esali ke liki yango esefrontaki. Tant esefronte, donc comment tu veux bien ngo? Tant bami nyolusi na bokasi nyonso bayaki kopanzana, bayaki kokabwana. Tant liki wana bakabwani tokolo bandenge nini mboto zongi parti positif ya mampungu oyo lelo tokoki kobenga botata, mais en bref botata parce que mobali pas azalaka na positif na négatif. Yeke musolo? Parti ya posi ya négatif ya mampungu tokena compréhension po bo comprendre moi facile ki botata na ye ekei na ngambo ya moi ebimisi moi.
kibo mama na ye to bo mwasi na ye bimisi butu yango balobaka ke mama akomi na moma ya sanza. Yenge muzolo Yenge batoto yenge balobaka mama akomi na moma ya sanza parce que bayebi ke sanza ezali moma to parti ya bo mwasi ya tata mo ok parce que na moma mwasi akomaka na moma ya sanza akomaka pe trop spirituel, le même moment akomaka pe trop impie. Parce que mwasi soki akomi na moma ya sanza akomi na moma oyo mwasi adégagaka salite adégagaka bosoto. Mais tokotuna mituna makila nyonso mwasi abimaka majama tikala kozala na pete ya makila na nzoto na ye mayange na moma oyo mwasi azodégage bosoto to bosalite na ye eza pe moma oyo mwasi azalaka capable ya kosala losambo ya bolimbisi na moma wana ya bamabe oyo mwasi asali. Parce que makila ozali kobimisa ezali vi na yo ozali kobimisa oza pe capable ya kobimisa bosoto na bombindo to masumu oyo ekangama yo bambula ebele. Yenge muzolo Yenge bantoto yenge muzulu. Alors tango bapanzani kimobali ya tata eke na moi kibomwasi na ye eke na sanza bana oyo biso tobengi bisimbi bango nde babimaki baetoile minzoto. Parce que biso nyonso toza awa tozali baetoile biso nyonso tozali baetoile mutu nyonso azali na nzoto ya mosuni azali molimo oyo euti epai ya mampungu. Donc tozali ndambo ya milimo ya tata oyo eboti yo yango tolobaka lokola moto azali molimo ya tata mokeli seke moto azali ndambo ya ye oyo ekoti na nzoto ya mosuni elingi kolobaka moto azalaka nzambe. Est-ce que tolandi moto azalaka nzambe parce que moto azali molimo ya tata mokeli oyo ekoti na nzoto ya mosuni. Siko bakoko na biso lokola bayebaki ke moto azali molimo ya mokeli bayilobaki ngai nazali molimo oyo nabotama epai ya mokeli bazobenga ye mampungu mpona kolobaki nazali mwana oyo mokeli abotaki na molimo me na ye kolata nzoto ya mosuni yango banolobaka mampungu. Yenge muzolo yenge bantoto Yenge muzulu. Alors ntango esali lolenge wana eloko ya liboso tata ayebaki nanu kosala ntango aye kobota milimo oyo wana malike tokendaki mbango mbomoi wana yambo abanda kosanza to kobota milimo azwaki nanu conscience ntango awa tokozinda balwa oyo moto asengeli atambolela po alonga na mokili oyo ye ayeli. Eloko ya liboso mokeli asalaki esengelaki azwa nanu conscience bomoto. Yenge muzolo Yenge bantoto ntango mokeli azwaki bomoto esengelaki akabola batemps baheure na baseconde na bamoment. Nalobaka ngo nakotinaka koloba ngo bakoko na biso batikalaka jamais kozwa mokeli to mampungu lokola tata moko boye afandaka na kiti oyo bayebelaka butu moi oyo soki bobeti mbunda te mokeli akosepela te bambunda oyo tobetaka na bilongo esepelisaka nango mokeli te me ezalaka po topesa lokumu na balongo na biso base na biso. Mokeli oyo babengi mampungu azalaka na posa ya bambunda te po azala nzambe oyo aza ona po azala nzambe fo betelaki nanu mbunda wana seka komi nzambe ya baposa. Nzambe nyonso azalaka na baposa azalaka mpe na badefo azalaka mpe na berere yango omoni milimo nyonso ya baloposo babangaka kosambela nzambe mosusu te kobelela
pourquoi azobanga na ayebi te ke soki nzambe wana bakobela soki akozala le plus puissant koleka ye ou pas mayenge ntango baye kobota milimo wana nsima ya kobimisa milimo wana ntango aye kokabola moi aye kokabola butu esali ete nyonso oyo tozali komona oyo nyonso eyingi lelo esengelaki babotama na libumu moko nsima ya libumu wana nde akoyeba kokabola moko na moko na eteni na ye libumu yango nini ntango mambungu aboti bango na ngambo ya molimo tobeka bango bamama ya mabumu mama ya libumu na libumu aboti bana na ye parce que yaya mai tobekaka ye yaya mai to mama maza aye kobota milimo ya mai oyo tobengi bambisi parce na kati ya mama maza aza mpe na mwasi na mobali na kati na ye parce que lelo okozwa mai ya mbula oyekwei na mabele te otiango na bassin soki obombi yango bamikolo ebele soki obombi yango mpe malamu te ekobota bambusu kopose question mbusu wana euti elingi eloba na kati ya mai wana ezalaki na positif na négatif effet ya chaleur esika obombeli ye moto na ye etie zemi wana eboti bangusu mayenge esali ke mai aboti mbisi mabele aboti banzete mopepe aboti mpe milimo na ye ya mopepe question mosusu eye ososo na maki nani bakela liboso question wana epozamaka tro ososo na maki nani abota ok ono mutuna wana ezalaka na eyano te archifo soki mutuna wana ezalaka na eyano te bongo mwana na mama nani ababota liboso mama apres mama aboti elingi koloba boye bikelamu nyonso ezalaka na mosuni tolandi tosongi nyonso oyo ezalaka na mosuni bakela yango nyonso na mokili oyo toye expression moko simple mpona nyonso oyo eza na mosuni moto yo bakela yo soso bakela ye soso mbwa bakela ye bakela soso ya mobali na soso ya mwasi apres basangani baboti liki wana eboti soso mayange me nzete nyonso tomonaka mpo nzete ebima na mabele ezali kosangana ya mai mopepe moto na mabele bayange koma eleka mokili oyo ya mabele ezalaka sec tozalaka na nzete te me ntango ekomi moma nzete ebima mopepe moto achauffe mai ntango achauffe mai mopepe azwi mai wana akomisi yango tokoloba nini vapeur amatisi yango na espace moko oyo ezalaka na moto te ezalaka mpe na malili te na espace wana ntango vapeur wana ekei esefegmente esali libanga apres ntango echauffe na moi ntango sikoyo libanga wana echauffe ezosala ifo ekwea na mokili mopepe azwi yango apanzi libanga yango ekomi mike ezongi na mabele lokola mama azwi zemi yenge musolo yenge batoto eske tozola mabele azwi zemi ntango bapaseke na moma ya elanga mabele
oyo ya biso ya Afrique tant tokomi na elanga mabele akomaka na carence ya fécondation ekomaka na moment moko banzete na mabele bakodeklare pa ya mobali ke ngai kote oyo kitoko ekomi kosila ekosala ke mobali bakosangana na mwasi na ye parce que mabele azalaka mama likolo tokobe parce que likolo il a rien mais toke kaka likolo tobengi mopepe azalaka papa mayange tangu bakosangana wana sima na ngonde tangu koi na mabele abimisi sikoyo bana na ye tomoni banzete na yango wana mai oyo ekweyaka na likolo etuti mabele te soko zwi mai wana mbula ebeti surtout bambula ya liboso to n'importe quelle mbula mais te parmi mbula liboso soki orate bambula nyonso surtout les 3 premières mbula oyo ekotaka ou bien mbula nyonso kaka toke ozwi mai wana otiango na otie mwa parce que ezala teke no otie ngo kana sepo ekobete kokota otie penango na likolo mai mbula ezokita vers na kati ya respient wana mai wana soki ozwi yango eleki na mai oyo baabe babwakelaka bino mayenge mai wana soki ozwi yango eza capable ya kosalela yo makambo ebele mai wana presque déjà tolobaka ngo tozalazalaka ngo na bandako napesa déjà batechnique ya mai yango komo koki kosalela mayange tokoki so kozongelaka te parce que esengeli to rattraper bamateya mais mikolo ya liboso tokobanda kosala mwa rappel ya mwa bamakambo toleka po toyeba lolenge nini tokozwela yango. Alors esali ke po bakela ntango bakeli ntango baboti milimo esengaki baya na batraverse na mokili ya mosuni po batraverse na mokili ya mosuni ya mwana ya liboso ayaka na mokili ya mosuni po aya kobongisa terrain ya bandeko na ye ezalaki mopepe ntango mopepe aye na mokili ya mosuni na nzela na ye nde bandeko nde babandaki koyela mai ya ye na nzela na ye mabele aye na nzela na ye mayange ntango mabele aye na nzela na ye nsima nango moi abimi libanda ya bango yango tomonaka moi azalaka libanda moi azalaka na kati te moi azalaka libanda mpona kolobake ngai na parce moi azalaka nani ya planète terre te mais moi azali ya univers nyonso donc azali bo moi oyo ekeli milimo nyonso parce que soki moi le jour moi ekokufa eza le jour bo moi ya bato ekokufa mayenge les jours sanza ekokufa eza le jour oyo bo moi ekosala nini ekokufa parce que vie na biso todepandaka na moi na sanza yenge mozolo yenge batoto yenge musulu. Alors toleki mo mbangu po towela ngonga parce que totiela entre parenthèses awa tokozongela yango mikoloko ya liboso sikoyo ntango bakeli moto na kati na moto tozali na tokobeka ngo koma bamama minei moto azali na mama mai na mama mabele na mama moto na mama no tobengi mama mai mama mabele tata moto na tata mopepe mayange les 4 éléments wana yango constitué bomo ya moto na chaque élément esimbi mabomba mimoko oyo moto esengeli ayeba ngo malamu na moma nini moto akoki kosala losambo na mai
eloko nini ekotinda moto asala losambo na mai, avantage nini ezalaka na mai, mopepe, mabele epuis moto. Po moto ayeba kotambola malamu kati na mokili oyo, akuta na bakokoso te, moto azala capable ya kobunda etumba na ye sanke abenga au secours, moto esengeli abatelaka biloko oyo tolingi totanga. Ya liboso makanisi na yo esengeli ezalaka kaka positif. Likambo nyonso tosalaka source nango eutaka na makanisi. Tant que moto akobatela likanisi na ye, tant que moto akokolisa likanisi na ye, tant que moto akobongisa likanisi na ye, makambo ebele kobanda kosalemela ye sans kutu ye moko aluka yango. Ya mibale, ezali maloba oyo tobengi parole. Maloba na yo esengeli ezalaka malamu. Tokomona ngo lelo bato ebele bakoma kosambela, me minoko na bango ezalaka susu na makasi ya balosambo te. Pourquoi? Parce que bisika mususu tokoma kopose minoko na biso ezali totalement interdit. Nazongeli epuis na kote yango parce que soki tobombi yango tobomi bino de fona kende kubiti. Mayange? Ngeta. Quel que soit degré ya bolingo na yo papa to mama, quel que soit mobali wana olinga ye mingi, okoki jamais kolekisa munoko na yo na partie intime ya mobali to ya mwasi. Mayange? Ngeta. Tolanda te réseaux sociaux. Réseaux sociaux, ba film ebele oyo ebimi lelo ezali ba inspiration satanique to defila nu satango. Mayange? Ngeta. Mena bokoko na biso ebandaki kosalema te. Efe munoko na yo ekoleka na partie intime ya mobali na yo ya ndako to mwasi na yo, munoko na yo ekosumuka. Oko bana kobelela kotelemisaka bandoki moyebo olonga okozanga pouvoir, eza obligatoire. Munoko na yo mobali o deja okoli, okoki jamais kozonga na tolo ya mwasi na yo, même ya ndako, même soki ma fiancé, munoko na yo kozanga autorité pa ya mwasi na yo. Mayange? Ngeta. Soki bele balobi papa parce que biso déjà ici to sala. Minoko na biso esumuka. So comment tokoki kosala po minoko ngo ezonga? Normal. Voilà c'est qu'il faut kolia pena vers la pilipili ya bike. Mayange? Non. Soki ezali na c'est que ezali pe na moyen mutu akoki ko réparer en panne wana. Parce que nzambe apesi biso temps to ba pratique ya kosala. Yenga muzolo? Yenge bantoto. Yenge bantoto? Yenge muzu. Alors, maloba na yo esengeli na la pire. Moto oyo alobaka trop, maloba na ezangi sens, azali ko perdre force ya parole na monoko. Yango monaki bakoko na biso na kala soki mutu akoli akobanofana na coin na kombo na ye ya muke, akozala na moment ebele ya ko garder silence alobaka te po a se méditer, a faire vibrer parole na ye.
unique moment ya le vrai enseignement na vie ya mutu eza ntango mutu afandaka kino azomipose mituna azomipesa biyano moto asekorijaka te mpo yo oteyi ye me moto asekorijaka ntango conscience na ye ezwi likanisi ke nasali erreur nsima na ngonde akolinga asekorige moto soki ye moko amiboyi na ye komikorige amiboyi komiteyela okosilisa bamateya akobonga na ye mayange. Alors esali ke ntango oza na makanisi na yo ozali na parole na yo obateli yango ya misato ezali moto esengeli azala na boyokani ya malamu na bomoko na bolingo na bonzambe na oyo tobengi mai bayange mai oyo tomonaka eza na makambo na yango. C'est pour cela soki molimo moko etambwisaka yo olingaka kosokola te banda lelo papa apesi information yeba kokomi deja kozala possédé na milimo ya mabe mayeke parce que mai na nzoto ya moto ejuwaka role ya makasi soki ndenge tokomi na moma elanga bato mosusu soki alekisi kaka 12 pokwa wana tolo esengeli ozala na boyokani na mai toza nano na makoki te me soki ezali na makoki lingaka mingi komelaka mai na bakalebasi lingaka mingi komela mai na bakopo oyo ezali en cuivre en or bayange le jour ekoya tokoyeba koteya baverti nini efandi na biloko wana parce que tokosilisa mateya nyonso lelo te yeko mozolo tozowela ngonga mpo apres nsima toza na makambo ebele esengeli tosalela lelo ya misato ezali ya mine ezali mungwa. Pourquoi mungwa? Mungwa ezali element oyo tokolo banini epirifiaka biso to epetolaka na makilana ya mutu tozalaka na mungwa na motoki ya mutu tozalaka mungwa na so ya mutu tozalaka na masuba mutu tozalaka na mungwa. Donc toyoka comprendre ke na kati ya moto mungwa azali na bisika bayange ezali na une grande responsabilité ya mungu ya misato. Il faut kozalaka na boyokani na mabele. Mabele azali element oyo ageraka bomengo richesse mkita mabele. Soki okomi na moment oyo oza mpiaka oza na mbongo te ozolekisa moment moko difficile na vie na yo elingi koloba ete mabele na yo ya nzoto ekomi na moment moko ya sécheresse to ya bokauki. Alors comment okoki kosala mpona kozongisa mabele wana oyo eza na nzoto na yo tobengi bomengo? Takopesa mwa keleke pratique. Pratique ya liboso esengeli obokolaka banyama. Banyama tobengi basoso oyo baliaka loso bayange ntango ozobokola n'importe ndeka oyo nyonso baliaka bagraine. Soko komi na moma oyo ozobokauka eza na yo osombi verre no moko ya loso to verre no moko ya masangu otia yango na munoko na yo bayenge ntango otia yango na munoko na yo koloba te
kangaka munoko mezwa makanisi na yo ya mpiaka kotisa ngo na kati ya loso wana oza nango na munoko. Okoloba napesa exemple moko. Mokili oyo esalemi na makanisi ebotaki maloba. Biso tozali bato oyo na mokili tozwa ndingisa ya kosunganaka. Moma nazali kopase na yango ezali moma moko ya bokauki. Me na bundi na bokasi pe na losambo na nga moko namoni ete nyonso azali kosala ezali kosimba te. Na yango nazali kokotisa maloba to makanisi kati na bilei oyo napesa ngo bandeko na ngai na nzela na bango bakoki mpe komema ngai na mabondeli basunga ngai mpo ete lipamboli ezongela ngai. Ndeke soso alobaka te lokola yo mazali na facilité ya kokomprendre passé ya moto. Obwakeli bango yango na munoko. Tango balie yango lelo balie yango lobi yoko zela te lokola balia yango lelo lobi c'est que jour wana nazoso. Mayenge. Oko sala yango kokomona kaka sibitima banzele ezalaki ya kofungwama ezali kokanga mibandi ya misato ya mimosusu ezali ozwi sukali. Sukali oyo tobengi sukali to eteni ya mapa luka place bafourmi bazalaka yango na kati ya bandako na biso. Soko moni bafourmi oyo ya mwindu bamemaka biloko na munoko babimi ebele bayeli yo sango ezalaka nini eza na lipamboli moko eza liboso na yo mesengeli osala makasi po ozwa soko moni ka bafourmi ya mwindu ebele babimi dalevini bazoleka na ndako na biloko na munoko bazoyebisoke lipamboli moko ezoya me oza mwa soki ndenge nini okoloba Mayenge. Alors sala makasi po lipamboli wana eyela yo soki po osali ba effort elekaka penza un mois te soki bafourmi wana ba salaka constant soki omoni bafourmi ya mwindu oya mike babimelo na ndako salaka constant bana un mois ozala ebele so ozala prida okutalaka kopi moko ya bien soko ozwi kopi wana ya bien zwa sikre kende kobwakela Mayenge kende kobwakela bango soki mpiaka eza na ndako oke na zamba bakoko na biso bazalaki mayele me ezalaki lisese babando opesaka bato mpo bato bakomprane te ono batermitiere dikuku ono dikuku ezalaka moto soki akufi te bakozongise na eloko no ezalaki kode Mayenge omoni ka dikuku oyo dikuku oyo tozomona ate ezwi mbula ate ezwi ndenge nini jamais panzana mélange oyo mélange chimie oyo basalaka ke mpo babota mosuni ya moto chimie wana ya mosuni ya moto apart babakisa bamafuta me chimie ya mosuni basalela ngo le ntango bakeli moto avant moto aleka na betape ya bamikuwa ntango moto batie chimie na ye ya mosuni chimie wana yango wana etikalaka dikuku Mayenge. Alors dikuku tozomona soki ozwi yango otyango na kwa ya ndako na yo na kwa ya ndako ozwi dikuku wana otyango na kwa ya ndako osambela te ate bobandaki koswanaka na papa ate bozalaki na barankini bokokoma na bolingo moko sans kutu bobokisa sans peka dikuku Mayenge parce que na kati na ye aza na kibombasi azali na une grande quantité ya bolingo. Pourquoi baoyo batongaka dikuku oyo physiquement nano lelo tozomona tobengi bango bachelele chelele na yebi te na balanga mosusu na kotokobeka bango soki insecte nini bezobenga bango chelele. Alors chelele na mokili oyo
nyama eleki chelele na bolingo parce que po batonga eloko oyo batonga ngo na bolingo epi base groupaka siko tangu yo ozwi likuku omemengo na ndako na yo elingi koloba ke bolingo oyo bachelele ba memaki po batia likuku bolingo wana ekokangene na ndako na rien que chelele oyo rien que ye alors na bamoma nyonso ya baproblème na bamoma ya balosambo na yo na bamoma ya badifficulté na yo otafuni mwa likasi otafuni mwa nsambo ofuli chelele ofuli likuku wana ezali eloko oyo ya motuya oyo milimo ya bakoko na biso bazalaka na facilité ya kokota bafandi likuku na likuku ezali parmi babiloise oyo puissant oyo bakoko bayaka kofanda tuso kokomoliesa mo ntsamba dikaso zofula zolobela ngo bamaloba maloba ya bolingo maloba ya bopanzanite maloba ya bosangani okoya komona ke na dikuku wana okomona amour na ndako eza mabele mayange bien keleki mingi ozala bamoma moko ya galère olingi osenga mbongo oluki place na lupango na yo okombi obongisi yango propre ntango obongisi yango propre nsima na yango oluki mo esika ofandi na mabele fonge vwana parce que tolobaki yango na nzela Kongo basi bafundaka nkata te tolandi basi funda nkata mwasi akoki kotombola makolo likolo boye te strictement interdit na loi nzela Kongo mwasi atiaka makolo na ye tout droit atie boye akangi makolo mobali nde afundaka yeba muzolo alors yango nalobaka mingi biso bangunza oyo ya fumuki mbangu tokozala kaka peut-être na mwa bonzanga kiboyindo mais lusanso ebele nzela Kongo ya lelo baza nango mpenza te fo kozonga nano na bapeva longo malgré bakotya mwa kimu yesu batikala na mwa bizaleli moko boye oyo ya bangunja 3e génération mwa biloko bien ofani na mabele obandi koloba parce que mabele moto akambaka ngo azalaka mwasi tobengaka ye yaya ntoto ye nazali deyes to mabele nde bakolisa tobengaka ye yaya ntoto to mama mabele me na kati na ye mpe azali na roi oyo tobengaka nemukulu ntoto wana bazalaka mokuse lokola mokuse plus pigi me parce que maboko na ye ekekendaka na mabele mayange place bafandaka distance na bango na biso eza distance oyo ezalaka bapetrole diamant omoni basoni wana eza esika oyo milimo wana bazalaka alors soko okomi na moma ofandi na mabele okobeta maboko na yo mpona kofungola mabele après obandi osali présentation osala nde tosalaka ngai tosilisi wana après nsima nango obandi kobelela ye yaya ntoto to mpe mama mabele yo ozali mama ya bomoi ya mosuni na biso bato yo ndo oyambaka bakoko na biso na mokili oyo ntango bazangaki moyen ya kolona yo opesaki bango mbuma baliaki ntango bazangaki mobelaki yo opesaki bango makasa oyo babikelaki ntango bazangaki bisika ya kofanda yo obongiselaki bango bisika na yango ngai mpe na ye liboso na yo bomoi na ngai ekomi na pasi to mpe na mbindo tala badifficulté lobi sosi tikoloba wana après nsima na yango il faut kozala na habitude mingi soki ozosenga makambo na bakoko na yo lelo bajire eza nango bien après 50 ans tokozala ebele ndenge tozokende boye après ba 50 ans après ba 20 ans ombonga bamobutu ekolimu oyo ababende ekomonana te mayange bambongo wana ezalaka très important na bacérémonie ya bakoko ozwi mbongo wana okumbi bakoko na ngai eza mbongo bino boliaki
Maintenant ngonga oyo na cheka ke lembo ya makoki oyo bino bolia ki pona koloba ke ngai naza na moment oyo vie na ngeza na difficulté nazo luka ozui exemple pratique hein ozui billet na bino oche ozui billet mususu otumbi malgré batumaka mbongo te mayange malgré batumaka mbongo entre parenthèses ana oloba te yenge muzolo ana oloba te tochana entre parenthèses soko lingi maboma mi oyo luka papa en privé nakopesa ngo en privé mayange nakopesa ngo en privé. Alors osali pratique wana après sima nango eza na eloko moko kosala wana okozelela mbongo ekoya soki olongwe na mabele mabele après toye na miel mayange mafuta nzoi ezali élément moko très important omoni libanga mabanga oyo eza naturel soki ozwi libanga osimbi yango otie yango boye ofini yango okosanti libanga soki okosanta osanti libanga ezotya yango awa etyaka eapemaka soki ozwi libanga wana okomi kolobela yango parce ye azali na fate ya kokapte baposa na yo ozwi libanga wana obandi kolobela yango maloba ozonyolisa yango libanga naturel ozolobela yango maloba ozonyolisa yango seke tanke maloba moko ya pasi olobeli yango keno ndenge naso ntango nakokundaka yo makambo nyonso ekunda bobe ntango nakobwaka olobi yango nyonso okosalela na libanga wana ekopesemela yo mayange nsima nango tozali na nzete moto esengeli azala na boyokani malamu na banzete. Alors mpona koclotire losa matin na biso ya mokolo mwa lelo parce nazokatakata vis-à-vis ya temps bato motu moko atuninga motuna papa komana moto akoki kobongisela journée na ye akutana na makama te journée na ye ezala malamu eloko ya liboso esengeli oyeba yambo journée ezala journée ezalaka nanu na mokili oyo etambusaka journée ezali mokili ya bandoto na vie na yo yebaka ngo tolalaka te me tokontinuaka nde kotambola me na ndambo okoki jamais kozala na boyokani na batata na bakoko na yo soki okonsideraka bandoto te mayangi nalobi boye onga banene na nzela koko nalotaka bakoko na nga te namonaka eloko na bandoto te tutututu te tant que okokonsidere bandoto na yo te eza premier problème oyo yo kotikala jamais kozala na boyokani na bakoko na yo mpo mutu butu na ye mokili na ye oyo ya bandoto ezala ya malamu la première chose mutu esengeli asalaka na vie na ye traitaka nanu environnement na yo place olalaka malgré lelo baconjoncture ya bavie mais salaka effort chambre na yo ezalaka propre ntango chambre na yo eza propre okolekisaka un mois te un mois okolekisaka yango te na chambre na yo ozangaka kotumba a 100 biso tozala ba 100 ya mabanga ya tozala na pesa nani kaka eloko moko a 100 soko olobi ofaire vibrer chambre na yo okotya a 100 otye poso ya banguba ya Congo bayange banguba ya Congo oyo ya biso ya Afrique poso ozwi olie nguba makasa wana ozwi na 100 ya libanga na 100 ya potopoto bayange ozwi eloko oyo bamama batielaka bambila nini tobengo makamvuni ozwi biloko wana otie na moto na chambre na yo okotyango 3 fois chaque mois chambre na yo akogarde ezaleli moko ya malamu bayange ntango chambre na eza propre
parce que na kati ya chambre na biso ekomaka ba dépôt ya bilamba salité marange ngeta ozwi ba chambre ozwi biloko wana tango silisi drap na yo olalelaka il faut ezalaka propre drap na yo ekozalaka na solo ya mabe te tuna masuba mwana asubi lelo ekauki asubi juru wana ekauki asubi juru wana ekauki plus mwana asubi etie lukongolo bayenge etie pena rondre tango lali na masuba tango lali kolamuki na tango ozwi grippe or ke gazi nyonso oyo babengi solo ezalaka parfum na milimo ya malamu to mayange ngeta drap na yo esengeli ezala pire na yango bamama faut osalaka effort faut ozala na meme na ba 6 ou 12 drap faut ozala pena na badrap ebele drap na yo eza ya propre ntango drap na yo eza ya propre chambre na yo eza ya propre invitaka kosombaka biloko oyo deja bato basalela surtout batombola oyo tolataka badra oyo tosombaka deja basa poto balatalata bon que voulez-vous mbongo mpe ya maison passe alors soki osombi eloko ya tombola ntango osokoli eloko wana na savon mai ya kopasele tiango mungwa ntango tie mungwa olobi maloba oyo ezali elembo ya bopeto to ya lipamboli moto alataki elamba to moto alalelaki likambo nga na yebi te motoki to botutu na ye na kati nga na yebi te yango nasokola yango na mai ya mungwa oyeba kopetola nakotia yango na moi yo moi bomoi to moto longola bosoto nyonso wana kotia yango longengo nsima nango otandi apena kotia na nzoto mayange le plus loin lelo ekomi na bakabele ekomi na basile naza na image moko nakokaki kotala yango te nasantaki donc jusqu'à présent même tina utolia lipa nalie kaka lipa tikaka nalia nayebi te soki esalemi entre chine to poto mwana mwasi moko nayebi te so bomona na bareseau sociaux mwana mwasi moko boye akangisaki kabele sikoyo azosantiri mukusa sikoyo ntango afongoli boye bangusu ekomobima ye na mutudo kabele wana azwaki epoli na te asali bangusu okosali peneke no nakoki kotala te bangusu pene ezokweya ye na mutu mpo atiaki kabele moko oyo ezalaki na boso na santiri nalekiti manche moko na koki te bangusu pena ezobima na yango soki nano mpo yeba koza pena ngunja ya solosolo nde koza wana mama oza pe otambolaka na batata bakoma kosalela yo soki otie kabelo na mutu soki mutu no ezobeta te yeba koza nano vrai tsumu le vrai mutu ya masumu deja na batata koza na bakilometre mais soki otie kaka kabelo na mutu okomi ka mukusa mutu kobeta longola yango seke yo na batata bokomi mayenge kobongisa bote oui nalinga wana papa non nazala nango na posa bonuna te mais eza na milimo misusu ya mabe bokomi kolata ekomi ni ya bafamille ni ya bokomi bilokota bayenge soki oza na posa image ya kabelo nakotindela yo ndenge bazwaka yango na basi oyo bakendaka kosalisa badelivrance ya bafemme na bamari de nuit na haine ntango bakati bango suki babongisi batie bino yango na mutu yenge muzulu yono kabelo $150 $200 mwasi soki atie kabelo na mutu azomona neti quartier mobima bakomona ye te yenge muzolo moma nyonso kotia kabelo na mutu na yo losambo na yo koyokana te moma nyonso kotiaka epuis nazongeli bino mwasi nyonso ayebika aza na meshe na mutu na ye yebaka eti okolongola meshe wana bongo nzambe akoyoka losambo no balosambo nyonso ozosalaka nayo bangonga oyo ezokelaka nango pamba parce que obakisi eloko oyo nzambe atindaki yo te malenge bokoyeba
Yenge Muzolo. Yenge Matoto. Yenge Matoto. Yenge Muzulu. Entre parenthèses, non, quand on a kunati. Alors, grand na yo bongisa yango. Soko bongisi grand na yo chambre na yo, nino kosala ya sima nango. Tango komi na moment ya kolala. Avant olala, papa to mama, avant olala, sokolaka ba parti nyonso oyo ebombaka solo ya nzoto na yo. Nazongeli, avant olala, sokolaka ba parti nyonso oyo ebombaka solo ya nzoto na yo. Se ya mapeka, munoko na yo, zolo na yo, mayange, nzoto na yo, soko avant olala. Soki osokolaka ngote, okobanda kolotaka bandoto ya mabe, selon yo eza ba menace or biteni wana ebombi milimo ya bombido. Mayenge Ingeta. ngana lobela bino eza clair ngana lobaka eza devoir. Moi petit bassin na yo osali propriété osokoli elongi pa munoko makolo sokoli ba partie intime na yo olali. Tango sokoli nzoto na yo po kaka nde ba possibilité eza te. Mais eza nango mpe moins cher. Bilamba oyo tamboleli na journée okendaki wenze okolalela ngo mbetu te. Geta. Omoni elamba na yo ya journée basokse bako cible yo na teni bako bwakela yo sora babwakeli yo rayon na elamba wana soko lali ne elamba wana baza capable à travers elamba wana bamonelaki yo bapénètre yo balongi yo mayange. Donc il faut que ozalaka quand même na habitude que tala eza na wenjawa 200 300 ngana bituna na yo kaka 200 solde na 100 francs tala wele abomoko ki pou mayange tala moi jipi moko boy eza na ba ko lalela na yo eza pongi ya wende transport na yo ko foot mais eloko ko sunga yo o voyager nani obligé o ko sala lokola camion eza mbeto parce que comment transport na yo eza na bizarre parce que ça na trop dépassé mutuka na yo bapani kidi mayange solo masume pai mutuka na yo bachelele bakota na mbetu epai mutuka na yo moko kutu na yebite alors tant mutuka na jelo osala ba kwakade yaka muzolo okoma luka bandoki ya mayange biloko nyonso wani sengele zala à l'aise tala soki sala coster olalelaka na musi moko eumeli ekomi bapapara somba musi ya sika lala okozwa pongi ta jour wana nakosi soki nakosi koloba pongi koya te parce que okosentir ke na molimo na yo na mbetu azobananga te parce que asentir ke na mesana awa te wayage soki kutu musi akomi kofriase na pongi na yo papa koma kobongisa mbetu wana te obongisi mbetu ntango obongisi mbetu wana nsima na yango olingi olala ntango olingi olala bon losambo bayekusaka ngo mutu te mais losambo ezali inspiration euti na kati ya motema mutu ebimi mais mutu mpe yango ensemble esengeli bolakise bamodalité na bamodalité bokolakisa ngo kosalaka mutu abimisa babakaliso ezali na kati na yema yange soki oza na chambre soki oza na esika oyo olala osambelelaka baoyo baza na mbongo baza na ndako na ye osali mwa kikundu soki eza te ozalaka na kikundu na me otiaka ngo na god otiaka na kati ya god soki obombaka ngo na kati ya kikundu nono wana okozala peut-être na baoyo baza na mbongo osombi rafia na kati ya mbongo osombi tapi nani ngoto na yo mayange ozwi biloko wana mpo so nalobi posa leopard mbongo eza te
oposa lebana ko le pas $500 loko zo la ngwa mayange ozwi eloko wana otandi tango otandi na bilamba na yo ya voyage okangi fula obeti makuku bato bazana ndenge biso tosalelaka na DKZ obetela no mabele nyeme duda nkindu na ntoto mpona kolobaka yenge kuzulu esika bakoko bakende za mabele ofongole kuke ofongole obeti maboko 3 fois otali na ngambo ya est osali présentation na mokili ya moko ya bakonzi ya molimo oyo tobengi mokili ya bassin après simotali na ngambo ya ouest ndenge mfumukima maloba sambela kote moye bimelaka na kote moyi ntango osambeli na kote moyi elalelaka kuna soki otali mokili ya bakoko na mokili ya bakoko okotala osengi obeleli ezali butu na yo apres ntango ozomata na mbetu okomatela na mbetu na boye te ndenge tomonaka na biso bato mosusu ke po alala afandi na boye na mokongo mpe yo deja omona moto azomata na motuka afowela na se yenge muzelo yenge so deja komona ngo wana se okomi vrai na tenje kutu na yo tozana kokompare na nani mayenge so ningo mata na mbetu batalaka mbetu otali yango mpenza otali yango eza motuka na yo otali yango na mbetu na yo otie mwa genou parce mbetu baniataka ngo te otie mwa genou na yo nsima nango otie boko okobaluka na yo na mbetu olali mayange ntango olali na yo na ntango ozokita nazongeli sikoyo na ntango nalobaki baoyo nyonso bamela munoko esumuka sikoyo nazongi koma moto akoki kopurifie munoko na ye oyo esumuka mayange ntango olamuki na ntongo okiti ava okita ozwi na lokolono ya mobali obeti 3 fois ozwi lokolono ya mwasi obeti 3 fois ozwi susu lokolono ya mobali ntango okiti kokotya nano lokolo mbala moko na lipapa te makolo esengeli niata ezala nsima ezala mabele me eniata nano baoyo baza na nsima eniati nano nsima soki eniati nano nsima soki peut-être vesi eza nano plein oke kose soulager tant que nano osengeli journée na yo te ntango oke kose soulager koloba na mutu te mayange ata muta mama yenge ke mayange papa yenge ke mais le préférence que ceux qui muta mpesa ngene mama bet ko tusakana avant la lobel avant la répondre yo esengeli mungongo na ngai zongo na oya pesa kinga sufu mayange parce que mokilo bakazana na pesa ke mbota nibelinga na munoko expliquer sima nango soko uti ko sala besoin ozongi na tapi na yo mayange ngeta otali na kote moye ebimelaka ntango otali na kote moye ebimelaka obeti nano 1 2 3 obeti 1 2 3 ozwi likengele moko ya mungwa likengele moko ozwi likengele wana moko ya mungwa otie na munoko soki likengele ya mungwa eza te ozwi busho oyo ya ba eau vive ya miel otie na munoko soki miel eza te oluki nzete moko babengango arbre de bonheur babengango nzete ya lipamboli banzete ebele toza na makasa maloba banzete nyonso oyo efortifiaka pouvoir ya toza na lolango toza na njilanjila toza na makasa maloba toza na arbre de bonheur puis toza na mpeve apart mpeve toza na pilipili ya moke babengi yango ndungu zinteni to ndungu orke ndungu na kikongo lobi victoire tolandi ndungu jindungu donc ndungu ezalaka victoire ndungu nu yena pilipili ezali mayenge yango le jour eza na kopesa pratique ya pilipili ya mike alors
esali ke nazo on appelle la schéma sur appelle la clôture elle est comme musika tant to silisi yango osali nini ozui mwa biloko neto na tangi ochena muno tango ochena muno pasima na ngonde otondi tata nazongisi yo matondi epai na yo tata wa mokeli ya likolo na se nabengi yo mokeli parce que nzoto oyo naza nango ya mosuni ekelamaki na bolingo mpe na makanisi na bino me nabengi yo mampumu mpo molimo eza kati na ngai ebotami epai na bino moko mokeli nazalaki oyo nalalaki ata kutu nzinzi atambolaki na munoko to mpesi nazalaki ata na likanisi te ya koyeba susu nazalaki na bomoi me olingaki ngo ozongisinga na mokili ya mosuni nazobima libanda oyo nga nazobima nayebi te nini oyo eyingeli ngai makanisi oyo monguna abongisi nga nayebi te na yango nyonso ya mabe na kokutana nango lokolo na ngai ebebisa eniata yango mayange munoko na ngai eyeba kozalaka peto monga nyonso maloba na ngai ezala ya malamu nalingi ete soi na ngai ezala lipamboli ntango olobi ozwi soi na yo ya yo otie ofobwaki boye de ya yo moko ya tongo mayange obaloli yango ofini na miche na elongi na yo 3 fois ofini susu na mutu ntango ozwi soi na yo okozela pendant 30 minutes osokoli elongi mayange mbwa soki azoki eloko ebikisaka ye soi na ye ndenge azolembola ezali tuti ni médicament ebikisaka mbwa mayange mbwa azalaka mabe te mate esuki aho mate esuki aho